Boka bwana te. Toka bwana te. Papa Simo Kimbangu atungi libisu babele ya sika. Est-ce que Babel wana izali pana kuka bwana te. Malamu ndeto sala mtu moko. Toka bwana te. Bana papa Simo Kimbangu. Toka bwana te. Bana papa Simo Kimbangu totambula ilo. Boka bwana te. Bozala na bulingo huyo. Nzame za kusenga na biso. Boka bwana te. Toka bwana te. Soko bozala kutunga kasima wana izali fote na ngaite. Bore proche ngaite papa lubakite. Bore proche ngaite papa lubakite. Toka bwana. Toka bwana. Bwana izali musama satana. Bore proche ngaite papa lubakite. Bore proche ngaite papa lubakite. Bwana pardon patata. Pardon ba papa. Wana bolini ku divise di nguma na biso. Toka bwana. Toka bwana. Bwana izali musalama satana. Boka bwana te. Si si dinzo ya bombela. Mizidi muku wa mfumu kwa ngendombe. Bonza ambi amyo. Bore proche ngaite papa lubakite. Chika tu kutikisa, kutikisa. Voilà. Bonjour, bonsoir bandeko oyo bokulanda kabiso na nzela ya masini na biso oyo izalaka a partir ya Londres awa. Vraiment to sepeli mingi na bino nyonso ndenge boza kulanda biso na kati ya Zaire TV na emission na bino oyo ezali spécial kimbangiste. Oyo ngande ko na bino na kombo ya Jean-Marie Tubandi. Na prezata kayango. Ya solo lelo bandeko toyei lisusu. Ngenge zali momesa na biso. Toza kosalaka na ba mwaye na biso. Ndenge nyo sopoto meka. To solo la. Biso na biso ba kimbangiste. Eske ezali po na mbongo? Ezali po na likunya? Ezali po na kuluke loko nini? Te. Ezali kakapo na kubikisa milimo. Ndenge papa na biso papa diange na kuntima. Na ba papa mi bale mosusu papa ki solokele papa fumwambanza babanda ikuluba na biso. Lingumba uyu ezali lingumba ya molimo. Ezali lingumba ya mbongo te. Ezali lingumba ya famiye te. Ezali lingumba ya kusua na kate. Ezali lingumba ya kubunda kate. Ezali lingomba ya papa Simo Kimbangu oyo atikela biso apesa biso kado. Uyo kaka kado, vuma kado.
nde papa Simo Kimbangu atikela biso lingomba oyo. Na tina ena yango tozali na ba komunike mibale. Tozali na ndeko na biso auti kotika biso ba ndeko na biso mibale. Ba auti kotika biso. Tozali na ndeko na biso oyo bokomona awa. Ndeko na biso papa José Kina. Ye auta kibongo kozongisa molimo na ye epai na Kolonja Kumba. Epa ya papa nja Kisimo Kimbangu de na mikolo miye meuti koleka. Yango wana tozali na mawa na kati na motema po na kukanisa ndeko na biso atika kibiso. Yango tika kimia ya tata Nzambe, ya Kolo Yesu pe ya papa Simo Kimbangu ezala na kati na famii mobimba po ke ndeko na biso auti kotika biso na mukolo miye midekaki. Ya solo bandeko tozali lisusu na komunike mosusu touti kozwa awa tout de suite la na seconde kaka touti kozwa nene mise au point ya église kimbangiste na kati ya Nkamba. Alors, na mise au point wana, ba uti kotinde la biso mukanda yango oyo, to uti kozwa yango. Me, na tangi yango, tina suka, ezali na likambo moko voma ya malongate, ezali po na makambo maye, malekani na ba image ya ndeko na biso, papa Sami Mukoko. Yango batu bakomi kuna, et puis na kolobela mwa muke mwa makambo muke na moni na kati oyo ezalaka ke batu mingi balobaka singa ya famille ebenda na kakasi kata na kate bande kolaka makambo nyonso ezali na signification na singa ya famille ebenda na kakasi ekata na kate. Yango na moni ke bandeko na biso soki tolandi mwa maloba ya ndeko na biso moko ya tuwa abenga ki biso aloba ki boy soki omoni na eglise kimbangiste na Nkamba mutu azali na kosepela po na likambo ya papa Sami Mukoko Diangenda, mutu wana azali ndoki. Bane konanga. Doke, di maloba oyu euti na kati ya fami. Ya bana ya papa na biso. Balobi boye soki omoni mutu oyo azali kosepela na dikambo ya papa ba photo ya oye bimi ya papa Sami Mukoko Diangenda mutu wana oyo azali na Nkamba ou bien to benga bango ndenge bazu benga ke bazali na 3 égal à 1 mutu nyoso ya kosepela na yango bande konangai ba kimbangiste oyu bazali na 3 ezali ngai Jean-Marie Tende mutu na lubiango euti na kati na kati ya kabinet ya papa Simo Kimbangu kiangani ke mutu oyu nyoso akosepela na likambo wana azali ndoki ngai Jean-Marie Tende bande konangai. Soki na kogi kotia maloba wala bino yoso mokoyoka maloba ko me to kotia ko sikote la ebite po ifona luka yango alors l'état ya kolukango e kozwa biso mwa ata po ezali message moko muke alors ngaite mutu nyoso akosepela na ba image wana elingi kolubake mutu wana azali ndoki. Bon, sikoyo, soki totali na
Omoni bande kunanga lelo toko kota mate ya moko ya makasi. Mate ya vuma ya makasi oyu toko solola. Ne avato solola mate ya wana, d'abord na kopesa mwa ba precision muke na makambo maimaza kulekana. Po toko kako yeba makambo ango mauti wapi. Boko yeba ango lelo. Bo fungo la mato ibo lananga. Toko yeba ango lelo. Donc, bakomi wana, mise au point de l'église kimbanguiste de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, fondé en Kamba le 6 avril 1921. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, dite l'église kimbanguiste, fixe par la présente et l'opinion tant national qu'international, en rapport avec les images scandaleuses, sales, incendiaires, immorales et diaboliques de M. Sami Moukoko, publiées depuis Bruxelles au Royaume de Belgique, qui circulent sur les réseaux sociaux à travers le monde. L'église kimbanguiste présente ces images n'engage ni près ni de loin l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Car M. Sami Moukoko est l'un des cofondateurs et chefs spirituels adjoints de la dissidence de Mokoto 87, dont des sièges se trouvent sur l'avenue Mokoto et 87 dans la commune de Ngiringiri, ville province de Kinshasa en République démocratique du Congo. Depuis le 16 juin 2019, les fidèles des dissidents ont été déclarés non kimbanguistes, c'est-à-dire depuis lors ils se sont plus kimbanguiste, dont ces images des dissidences de Mokoto 86 n'ont rien à voir avec l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial. Dans ce temps, c'est parce que les alina de Kamomoko et Zanakati n'est pas singaï mawamingi. À cet effet, cette mise au point vient de faire la différence entre, d'une part, l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, fondé en 1921, Kamba, Jérusalem, village natal de Papa Simon Kimbangu, le 6 avril 1921, dirigé par son éminence Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel, représentant les gares dont les sièges international se trouve en Kamba, Jérusalem, dans la province du Congo central, en République démocratique du Congo, et d'autre part, la secte de la dissidence de Mokoto, Bolananga très bien place Wana, 87, dirigé par M. Armand Wabasolele Diangenda et leur chef spirituel M. Paul Dibouya alias Paul Kisorokele, leader spirituel, et M. Sami Moukoko Diangenda, précité, est l'un des cofondateurs et chef spirituel adjoint de leur siège mondial et trouve sur l'avenue Mokoto 85, commune de Ngiringir, ville province de Kinshasa, en République démocratique du Congo. Bande Kolanga, Natangi, parti Wana, Poka Kanakuluka Koloyeba, mais Papa Arma Asali Nini. Papa Arma Asali Nini. A dirigé qu'à jamais 26. Donc, Azali koutou na kati yamakamouanati. Bon, papa Arma Azako Koufa,
côté à 26, papa armand zo kufa côté à 3. Mais qu'est-ce qui se passe? Et là on nie les autres les kanakati. Il est azali chef spirituel il y a ninité a déclaré en côté mutumo ko pe a déclaré en côté pe kamo wana ilobamte. Mais ce qui m'intéresse aussi, ils a dit que n'a pas ça exemple. Tozwa par exemple tango makambo ya nani toloba ya Moïse Mbiye et Bimaki. Alors, église kimbangiste ezwa ki malobate et esa la mise au point. Bandekolaga bola ndango yango na lobike singa ya famille ebendanaka kasi katanaka te. Yango soki bolandi émission na ngai ya liboso na lobaki yango. De bo sala ka référence hein. De nauti koloba awa. Nauti koloba awa ke ndeko na biso alobi boye. Ke mutu nyonso oyo ya 3 égale à 1 église kimbangiste oyo asepeli na makambo ya papa Sami Mukoko oyo aza ko sepela na bato oyo babimisi image wana, c'est-à-dire azali ndoki bola nango très bien, c'est-à-dire mutu ya ko sepela nango azali ndoki. Mais na mukanda oyo ba batiki yango te. Ce que zalaka vraiment que bon et ba déclarer vraiment que église kimbangiste ya mokoto ezali église kimbangiste te ba reconnaître yango te. Mais pourquoi ba s'intéresser ya ko sa la mise en point? Parce que bango kuna pe bazali kimbangiste mais ba s'intéresser ko sa la mise en point pour nani? Parce que bazo luba na nini na église kimbangiste ya Kambate. Pourquoi va s'intéresser? Et ça la bino bandeko o boza na toi, ezali eloko moko to ti a mutu, mais nazo kene na conclusion pour na faire comprendre miso. Dernièrement na lobaki na émission nanga. Na lobi moi bandokyo ya mike. Bango wana baye na 26 parce que na 26 ba jeune nde ba kekuna. Alors, bon ya mikolo bango yo basali mikando bandeko na ngai soki otali kuna na moni ata signature ya chef spirituel te parce que eloko etali international ou bien national, donc le chef spirituel qui va signer ça. Mais po oyeba ke ba mikolo bitumba na biso ezali na bandoki wana oyo bandeko ya toa balobi ke oyo azali compte azali azo sepela na likambo oyo azali ndoki. Bon boyo ka ba signature ya bato ango. Révérend Mario Landu Swalenzi a signé a ke signature na ye. Révéra Katembo Meya Amonyo a tie signature na ye, représentant légal et premier suppléant, président général de la commission de discipline. Et nani Landu, Mario Landu, représentant légal suppléant, en charge de l'évangélisation et mission de l'église. Troisième personne, Révéra Wumba Mbundu Diambu, représentant l'égard premier suppléant et du directeur de l'école biblique. Bande konangai na yebisa kibino. Bitumba na biso bana ya papa Simo Kimbangu zali makasi koleka. Parce que tozali na batu oyo basimbi. Donc bana na bango bazali na 26. Basimbi. Alors bazako tika espace te. Alors espace bango bazo tika te pona nini? Po église esangana et sa force ezala na force. Bitumba na biso ezali wana. Bitumba na biso ezali nde wana. Famille est sainte.
natikali komona signature ya famille santu ate po famille santu e sepelite e pesi communiqué ya maison civile ya chef spirituel alobi ba sepelite na zui ango na kati vraiment na kati ba sepelite vous comprenez bon si koyo ndenge nini ba toyo allez, retika la se kabuke parce que makabo ya papa Simon Kimbangu ezo sala batu pasi. Alors lelo na komeka to solo la labino po to kuka koyeba vraiment eloko nini oyo eza kolekana na kati ya église kimbangiste. Soki to to timoli makambo wana te to kozala na pasi parce que guerre munene zalinde sikoyo e bandinde kobanda ndenge na ebisa kibino au départ ou ça passe ou ça casse donc tozana des problèmes wana ordre ou bien désordre chaos ou bien désordre donc biloko mi bale wana yango tozali nango o tozo bundana nango bandeko nanga donc ezali jeté oyo nga nazo yembela bino logo biso bato poke to yemba oyebi bato poke baza bato moko soki ba lobeli oke te oye koya eya oto to lobaka na to poke abi to bagen to mbela bwina c'est à dire beta ye to kufa kaka mbala moko doke zesu sute eo to zianini te to kufa kaka biso nyonso mbala moko soki muto ayekuna lobi yende patron yende nini ba, ndenge ba mindele bayaka po epana biso na topoke to kataka ba mindele to lia ki mindele ko lia ozomona pona nini ya tombage tombedi c'est à dire beta ye kaka to beba na kaka mbala moko o babi loko loko ya ya ile loko loko abangalo wachali c'est à dire que de so komi na niveau moko oyo akubangali wa atikala de periode yango yango oyo akubangali wa atikala kulanda biso te parce que awa tozali tozali na ba perete tolingi batu ya cha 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 te toza awa tozo kene na decision ke tokotimola diabolo ezala na 26 ezala na 3 toza kotimola kotimola omoni problème onga na yakao problème on a yaka kulubawa yango wana bande kunanga bobanga te oyo akozala na besoin to sololaka kubanga na bino pie na kubanga na bino te to kosolola ti to kende na makambo yo molo molo ndenge etangame ya solo bande kunangai bande kwe bele babengi ngai pona kuloba nini denge papa nde kuna biso ya toa abengaki ya kimbangiste abengaki et puis alobaki likambo moko wana et sepelisaki batu mingi batu ba sepelaki nango mais nazwi ba message na Afrique du Sud na Dubai na Brésil na Angola na France Belgique tout ça ba te belé ba benginga surtout na France ba bengakinga et puis ba ebisinga di kambo moko ba lobi papa Jean-Marie tozali na besoin toloba tozali na besoin toloba parce que tozali na ba passe na motema surtout na makambo eleki tozali pe na posa toloba mais nga na ndimaki na lobi oke zela na ya etidie na no probleme yango bandeko na ngai ya solo mpona koloba ezali nango te ke naza koboya
naza kuboya te pona kuloba mais problème moko ezali ke nazali ngai moko na okoka ko supporter makambo ebele te à la fois omoni na koki koleksa bino live te na ole na okoka koleksa bino live te mais le fait ya koleksa bino live te ezali te ke na boyi non ezali problème moko ezali ke bande ko mingi okoleksa ye live boye omona abandi ko finga alors tango abandi ko finga e ko sala bien te na chaîne nanga na sepela kana na eloko wana te yango eloko oyuke na ko sepela na ngote alors nde na na bande ko balobaki bakoki ko sala ba audio bande ko nanga na ebi ke bo vimbani na makambo ba kimbangiste ezala na 26 ezala na 3 ezala ba oyo ba fandi ezala ba oyo ba bazali na ba eglise mususu baza kozela ndoke nyonso bozali na ba probleme ndenge ngai ndeko na bino pe naza na probleme alors soki na lobi ke na permettre bo loba makambo wana sikoyo epa na ngai nazali na pouvoir moko te ya kote de manakati ya eglise po na pesa ordre siko makambo nyonso bokoloba na ngai ekofanda kaka epa na ngai alors ekozwa ngai ta po naza na besoin na repasse naza na besoin na lamba naza na besoin na sokola naza na besoin na komela bato bazo koma naza na besoin na telefone naza na besoin na kende ko somba eloko naza na besoin na tala nazwa repon na tala ta television naza na besoin na préparer émission bande ko na ngai botala biloko nyonso wana et bande ko musuku tu lelo babenga ngai vraiment mingi te pona nini po bazo swangaite yango eloko wana bandeko na ngai bolimbisanga na place wana nde eloko na sengaka eloko nga nazo senga na bino olie ke to sale eloko wana est-ce que moye zali te to tia pression na kati ya eba eglise na biso po na kosala eloko oyo papa fumwambanza atikaki na reunion ya conclave oyo basalaki papa fumwambanza alobaki boye soki après chaque 6 mois il faut bosalaka lukutakano chaque après 6 mois kosala lukutakano alors soki to sale di eloko moko ya ndenge wana bon monite ke koki ko ede biso po na chaque paroisse bisika tozali to kende ko sala ba lukutakano lukutakano wana to tia ezala bato ya 26 ezala bato ya 3 to sala lukutakano to tia makambo wana tu na papier na ba video soki kozala soki kozala conteneur ya ba makambo bande konanga chef spirituel azali papa Simo Kimbangu kiangani to sale la yeba proposition ba makambo ebele au lieu que eya epana ngato bandi parce que ngai nazali chef ya église te nazali ni pasteur ni longi ni eloko moko tango kolobe pana ngai ekosuka kake pana ngai ekosala effet moko te malamu ke makambo wana nyoso to sopela papa Simo Kimbangu kianga ni le chef spirituel actuel de l'église kimbanguiste to sopeli yango ye atala makambo wana azwa décision parce que c'est lui le seul oyo akoki ko longola ba pasteur pe akoki ko nommer ba pasteur na kanisi bande kunanga soki to lande ni ndenge wana ekosala biso bien ke to benga na to loba makambo moko oyo exact ekozala nango na suivi te ozomona batu bakoki koyoka bayoki yango ndenge bazoyoka nga po makambo mosusu na lobaka batu mosusu ezali suna mutu te ifo na meka kozongela ngo ndenge maloba ya papa
papa diange na kutima ndenge tozola nango batu mususu zo mona mutu ya kala me ayoka ki te place nini papa diange na zo lobake ngai soki na bengi ba savant banani bango baza ba ingénieur nucléaire na bengi bango ba évangéliste na alors ba évangéliste wana soki ngai na zui bible ndenge papa sumbe azali na yango na leki na tei na tei na tei na tei batu ba yoki ngai te alors kimia pe zalite eloko nini bango bosala bango bakoya ba yekoleka bango bazali kaka ba simple ba exécutant ba yei ale ba musala na bango nini kuboma neti leloyo to perdre bande kuna biso ebele ba kimbangiste ba mususu bazana ba hopito ba mususu bazali partout donc ba yei kuboma ndenge leloyo toza koyoka tozali kutu na ba biloko awake balingi ifo bakende kuboma na Afrique basa batia batu ba vaccin oyeza koya na Afrique ezali pona kuboma maladi wana batindi kango kuna na Afrique alors batie yo vaccin wana e kozala nini c'est-à-dire e kozala ezala na connexion ya maladi wana omono obeli okufi alors yango eloko yo to sambela a partir ya prière parce que bazali na force nyonso bakoki kosala nini wana basa mutu moko akoki ko arrêter bango te mutu moko te akoki ko arrêter bango parce que bazali na force wana ya kosala eloko wana donc soki to tali na biloko wana toko mona ke ekozala probleme makasi nazo luka pona tiela bino ba vaccin wana ndenge eza kosalema ndenge Bill Gates aza kosala yango vraiment batie biso ke to tie yango ke to stopper nini biloko wana bandeko nanga yango nazo luka na tiela biso po to mona ne fiske soki omoni yango olobi donc ou rappeler bandeko ke eloko yo ezali eloko ya ko stopper vraiment bandeko nanga soki botani boko mona ngo awa ba message yo baza kotinda na mokili mobimba surtout na Afrique poke biloko wana ekoka koleka na te voilà bandeko nanga na kanisi ndenge bo mona wana Bill Gates moni ba komi stop pona nini ba vaccin oyo eza koya na Afrique yango na cheli biso po tokoka kosala ngo yango bandeko nanga ba kimbangiste vraiment na bisika bozali to sala effort to luka to exiger to sala lukutakano to sala lukutakano tango tokosala lukutakano wana ekopesa biso ke toloba makambo nyonso bazwa bakoma biloko wana nyonso bandeko nanga tozwi nini message mosusu malgré na kokai kokopi yango te oyo andeko na biso alobi na Facebook le 6 avril oyo eske tokosambela ta 2 jours le 2 avril le 6 avril na kanisi bokolanda na bino kaka ngai ou bien te bokolanda ba emission na nini na ba réseaux sociaux. Alors, le 6 avril 2021, to bongisi banda ko ya ba inauguration. Est-ce que ko salema? Parce que toujours retard ya ba tintani d'abord pour le moment pour na kotonga banda ko wana. Alors, banda ko wana ekosila. C'est ça ba point na biso oyo tozali nango oyo toza kolela mukolo ya lelo. Toza komona libosote. Le fait que toza komona libosote yango toza na ba problème. En tout cas, communiquer na ngai ezalaki yango wana bandeko na ngai na kanisi sikoyo tokoki koleka na makambo ya solo
oyoke ekotinda biso tokota vraiment na bozindo bwa mateya na biso na mukolo mwa lelo. Voilà baneko liboso to leka na zwi na ngai Bible na nga po nga na lubakango oyo ezali Bible na nga Bible ya papa ya maluba ya papa Diangenda le chef spirituel de l'église kimbangiste yango oyo na zwi lelo na meka po to meka kotanga ba oyo bazali na yango bokoki kofungula na page 485 na page 485 bokokende na 2.8 et puis tokosuka na 2.9 wana ezali maloba ya papa Diangenda. Maloba ya papa Diangenda oyo ezali maloba ba oyo bazali na ba video boluka soki ozali na video ya mokolo mwayenga le 7 juin 1992 na centre d'accueil kimbangiste na Kinshasa Zaïre à l'époque bokomona ke soki ozali nango non wana ezali wewe je crois oui yango wana mokolo mwayenga le 7 juin 1992 eza maloba ya papa Diangenda soki okei na page 485 otangi na 2.8 na 2.9 bande konanga boyoka makambo ba papa alubelaka biso ezali te ke akomaka o balobaka ke les écrits restent mais pour le moment ba vidéo et les paroles restent. Alors papa Diangenda alobi boye ba mama na batata bola nanga très bien bande konanga po tozali suna ta ya kosakana te toza kokende na vitesse makasi ba mama na batata nzambe azali nzambe ye azali na méthode nyonso tout ya kobikisa mwana na ye yango wana tozali na makasi na likambo oyo tozali kolobela na makambo oyo nazali kotungisa bino mingi nasi na lobeli bino yango bosi bomoni yango na miso me oyo ezali koya bokomona yango soko ndenge nini yango ekozala totia molende tokamata likambo na biso o serie tozala na bolingo monene ah nayebi te soki tokoloba nini mpona likambo wana nakoki kozongela ngo lisusu mpona bonne compréhension ba mama na ba tata nzambe azali nzambe nzambe azali nzambe ye azali na méthode nyonso tout ya kobikisa mwana na ye nzambe azali nzambe azali na méthode nyonso tout ya kobikisa mwana na ye yango wana tozali na makasi na likambo oyo tozali kolobela na makambo oyo nazali kotungisa bino mingi nasi nalobeli bino yango bosi bomoni yango na miso me oyo ezali koya
bokomona yango soko ndenge nini yango ekozala. Toti ya molende, to kamata dikambo na biso oserie, to zala na bolingo munene. Bande kunanga soki eglise ezala ka organize, mbe na koki koyebisa bino ke, bokende kaka na YouTube, na eloko boye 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 botali, ndenge nga na zolo bawa, directement bino kuna pe, boke na YouTube bokoti, ale, bosali ba recherche, bosali makambo nyonso. Yango bande kunanga lelo, toningi vomato meka kosolola. Pona makambo oyo etali na ebite soki na natanga ngondenge nini parce que tozali na makambo toujours mibale oyo totambolaka nango tozali na discernement et puis tozali na malin patou bazar Mayel, sagesse spirituelle na sagesse ya diablo. Po diablo aza trop sage. Alors, po o contredire diablo, ezali facilite. Ndenge to tangi, oyo to moni, bandeko ba tangi libiso nanini. Mise au point, oyo utin kamba. Na kati ya mise au point wana, okomona maloba ya bato baza na mayele mabe parce que banzambe na biso ndenge to benga bana ya ba papa banzambe na biso papa Simo Kimbangu kiangani azali na souci na makambo oyo eleki pa na bande kona e makambo bimi kuna ke donc oyo akozala azana na pasi ya dikambo wana te azandoki mais toye komona mise au point bimi biso et tangeli biso ba makambo ebele ebele et toyi komona meme kombo ya papa Arma ezala makambo nyonso oyo ezo leka de kombo ya papa Arma nde eleki liboso bon na yebaka te soki pona nini tango susu eza elembo yo papa na ye alubaki yango wana batu baza kolanda yango parce que na koyebisa bino meme makambo oyo balobi yango na nini na mise au point de lo po na koka koyebisa bino discernement c'est-à-dire sagesse ya Nzambe na sagesse ya Satana donc to koka koyeba ngo lelo mais na kolingana no na meka kutia maloba ya papa Dianinda parce que to kota bien na kati ya makambo wana po to koka koyeba exactement ndenge nini Nzambe asala mokili wana nde eloko tokoluka to yeba yango pe to koka ko sosola ozomona eloko na kutia na lingi vomana meka kutiela biso eloko moko oyo ekopesa biso mayele ya ndenge nini ya koyeba Nzambe poto koka koyeba Nzambe exactement Nzambe azalaka ndenge nini Nzambe azali nini to mekana no bandiko na ngai to meka kosola papa Dianinda ayebisa biso tozali banani biso tozali banani to lukana no to koka koyeba ngo ok si comme susu mais ndenge bomoni biso na papa Fumambanza to yako bonde lawa Toaki na matei yonso bapesi wisu. Matei mangoma alungui na kati na mukanda bumoi. Ezane mawatei ya wawanga te, meye baponi ye pua te ate ya wisu. Nanga ina yo, tosi toki ete, pisu, tozali, liboti ya banganga. Ya banganga kisi, te. To si to ponami po ate to salamu salamu ye. Bongolo. Voilà bande kunangai ezali kaka intro. Introduction ya ngwana. Biso to bengami libota ya banganga. Ya banganga kisi te. Ya banganga Nzambe. Eske libota ya nganga kisi.
ezalaka na makambo oyo tozali na yango, ezala na versus, ezala na trois. Ndeko na biso wana alobi, donc soki tokebi te, le 6 avril 2021, toko sambela te, comme le 6 avril 2020 oyo, toko sambela te. De moutou moko akoki ko contredire te, nani ako forcer poto sambela. Ezate, tozali di bota yanganga kisite, me li bota yanganga, bao yanzambi, banganga yanzambi. Soki toke pli lwe wana, a explique yango di tsuso. Di bota yanganga nzambi, de ezalite ke, biso ifoto koma loko la nzambi. Patience wana papa Simo Kimbangu wazala ki nango bandeko nanga. Patience wana ba papa bazala ki nango. Doke papa lobi na bengana nanu mutu na eglizi te. Me ata biso moko bandeko tozali na tuwa. Eske se vre ezali nenge oyo. Voilà. Soki totali na 26. Bolanda kanga très bien bandeko nanga parce que moni introduction ezalaka mwa pasi mingi pour na memabino na na ba, na réflexion nanga eza mwa pasi mingi yango monaka na lingaka kinazwa ta mingi na kokako décortiquer likambo ndenge ezali lobi lobi awa tomonaki tomoni mayele mabe ndenge na ebisi bino ke sagesse ya Nzambe na sagesse ya Satana. Mayele mabe eleki na kati ndenge toyi komona bande kubabimisi ba video banini. Alors video wana olie kende na ndenge bango ba planifiaki ekeli na ndenge wana te. Me yango na tangeli biso ake Nzambe alingaka kusala likambo na ye. Ndenge ba na tangeli biso awa na rubi nini Nzambe azali Nzambe ye azali na metode nyonso tu ya kobikisa mwana na ye Nzambe azali Nzambe azali na metode nyonso tu ya kobikisa mwana na ye parce que ndenge ba preparaki ezala ki bongote. Alors likambo wana elingaki e sala biso pasi des années parce que balingaki kabazwa ba image wana bafandi na yango mais Nzambe asalini na lobi pona la kisabino ba image wana ifwe bima a sacrifier mwana na ye sacrifier mwana na ye. C'est-à-dire bande konanga. Ba video wana ezali po na sacrifice po makambo ya mabe e monana. Ndenge batu oyu ba zwa sagesse ya mabe. Ba komisi yango propre, ba façonner yango po ekoma sagesse on dirait makambo ya Nzambe. Donc ba yo bazala ki na sagesse ya Nzambe ba bendana ba songisima ba nzelo tozo kende ezali yango te ba changer destination ba zongi na rond point. Alors posa na bango ezala ki nini papa Sami azali na ba dossier moko important pour na église bande konanga na koyebisa bino makambo wana te na nalobela ki bino moke liboso ba dossier wana ezali très important pour l'église. Alors tango kuna bango erate ba ye ko préparer ku mosusu biso na bino tolanda ki na ba Facebook tolandi na ba Facebook batu balobio papa Sami akoloba, papa Sami akoloba, papa Sami akoloba. Lobio oyo le kaki. Basali yango, ba préparer.
na ndeko na biso kufubaka na ba ba seo na ye ba préparer makambo nyonso po pati a papa Sami devant un fête. Il faut a renoncer na nini na na titre ya chef spirituel a longwa chef spirituel a longo la biloko nyonso tout ça atikala ndenge wana ba préparer yango bien et puis ba sali communiquer tango ba sali communiquer wana allez ba lukike ba balancer sikoyo papa Sami lokola bazwi na plan na bango te oyo balukaki ke soki to zwi video na ye to garder yango to kosala e chatage tango to kosala e chatage to koloba na ye il faut dossier boye opesa biso dossier oyo tango akopesa biso dossier wana ako libérer dossier wana nde sikoyo to koluka to balancer ye na ndenge ki akoki disu koloba te. C'est ça plan oye eutaki na Luanda. Bande kulanga. Yango moni ba ater ba tunaye oyo a placer bango oyo ya tinda bango na nini na poto. Allez, ba koti likambo wana. Il faut ba travailler. Ba koti labo na bango. Ba ndenge toyukaki na maloba na ba audio. Basusu balobia bon toti kawana toko solola benanga inanda ko poto solola pona nini akobenga yo wana te parce que ba mifiti bazawana makambo oyo ba solola ka il faut abenga ina pembeni donc o moni situation yango. Alors basusu balobino ezali makambo ya kati biso bana ya kati. Po o comprendre langage ya batu ndenge bazwa koloba. C'est ça le problème. Bazwi batie bango na ijiki bakomi koyembela bana ya ba papa doke bakiti na se ba matili koloba te bakoki komi boma meme. To bandi yozo finga banjambe na biso basusu bakomi ba pasteur awa na kati na Londres mwasi na mobali donc yo mona wapi na eglise kimbangiste ba pesi yo programme ya koteya bande konanga ba pesi yo programme ya koteya yo okeyi okomi retard mutu deja sa bandi kote ya ti ya komi na tango ya kotanga ba e, ba psom yo kendo fukama ulubi papa ezali turu na ngai ifo ngai kaka na te ya ndiko nanga bakei kolongola mutu ya sa fandi ya sa se prepare o nzambe ya sa koti na kati na ye po tango asali priere ya liboso Nzambe akoti na kati na ye. Bozwa diabulu moko boye ozwi ye, bo remplacer ye na moto. Mate ya nini bokoyoka? Mate ya nini tokoyoka? Talali sumu munene. Pona nini? Po wana pastere oyo apesa kambongo. Pastere wana komiso ki ba feti ya minene. Papa ngai pe na koteya ngai nde ifo na teya na fetu ya munene papa zwande ngai tokende boye pobo na boye boye na boye bomoni bande kuna ngai batu yango bazali ebele na kati ya eglise na biso ezala na eglise ya trois omoni bango wana tata oyo yebisi nga lobi ba oyo bazali pour makambo oyo bazali bandoki Bando kibango wana basali mise au point. Na moni signature ya chef spirituel kunate. Alors que mikanda nyoso matambo nyoso. Oye koki kokende international bande kunanga. Soke ezali na signature ya chef spirituel te. Ezali na valeur te. Lokola ba chef spirituel ba moni ke. Ezali yango te. Ba signe yango te. Ale.
ba pasteur wana ba représentant légal wana ba signé signé ezana valeur te valeur ya nini zana il faut mutu ya église a signé oza komona batu yango na yebisi bino ke bazali na 26 bazali na 3 ndenge na yebisa kibino ke tozo kota na niveau mosusu biso bana ya nganga kisi nganga kisi te me bana ya nganga kisi ba ye oyo zo mona bazali na Angola baza ko dicter baza ko commander makambo nyonso ba ko pesa papa papa nani abusa papa Faustino na Angola asombi ba voiture ba jeep mi bali po moko apesa papa Charles o mususu papa Paul ale papa Paul a bloqué yango bande kunanga probleme ya papa Arma ezali wapi tango a bloqué yango e komi o ya tour ya kopesa papa Charles il faut na bengisa ba journaliste ba ya ba filmer tango na kopesa papa Charles voiture oyo papa Charles atali abendani alobi soki bongo na kozwa te bozo mona moto azali rize moto azali na mayele sagesse oya o bomona kake sagesse ya diable e de akokopie nyanso oya nzambe akofasone yango po bomona ke ye aza motu bien ye aza motu propre oyo kombo oyo bapesaki ngai lomboloka bo comprendre lomboloka ezali batu wana bakuya papa oza na probleme motu afinga papa na biso te yo tobandi na kindoki na yo epa na papa na biso te yo tali ndenge wana olobi bato vraiment baza bato ya nzambe bandeko na ngai naza koyebisa biso boye na kati ya eglise kimbangise soki omoni moto azalaka te ngai nde te kotushe bakambo ya nzambe te te biso toyebi donc sala attention moto wana ye nde lomboloka tobandi azofinga bapapa na biso to bande azo sala boye or ke batu mabesuka yango dite ya lelo nga na ye na nguke il faut to yeba ko discerner batu wana tango yo mwana ya nzambe ozali na sagesse o ya bien te ya bon nzambe oko yeba ko discerner bango te bakomi koluka mama Christine boye bisa to bandi atika koloba makambo nanga mais au préparer ba papa ni kufubaka bango nyonso ba kufubaka ba bongi si texte po bazwa papa Sami ale ba salir ye li susu na niveau moko doke ya ndenge mususu ale ba sali ba publicité ba bimisi ba li ba communiquer o bokolanda et on dirait que papa Sami akoloba lelo akoloba likambo nini papa Sami a bengi bino po alo ba likambo wana. Omoni mayele mabe. Omoni sagesse ya mabe. Omoni basali ya batu wana. Mutu wana. Akangi ebinini peyi mobimba na otage. Akena Brazzaville. Ozo mona kaka makambo ya mabe mabe eza koleka na kati. Ozo comprendre te. Koma yo kozwaka fami na yo bosali likita bobongisi. Papa Arma, o nazo yoka boza kuboma papa Arma na ba mikanda na kote nyo somi bale. Papa Arma na 2018 akendeki na na nini parce que bande konanga soki na tche papa Arma po batu ebele babenginga likambotike ya papa Sami e komi ya papa Arma donc likambo ya papa Arma oye koti na kati boyoki yango na munoko ya papa Sami te papa Sami alobi yango te mais ezali pla na bato yo babongisaki
Donc il faut tanga kombo ya bato. Soki boza mayele, boyoka makambo wana ndenge tangami. Boyoka ngo très bien. Nani akoki ko comparer papa Paul na makambo oyo? Nani ayebite? Mais kombo ya papa Paul bimi kunate, kombo ya papa Dieu donné bimite, kombo ya papa José bimite. Mais pourquoi kaka kombo ya papa papa Arma? Ça fait trois fois tentative oyo basala na papa na kolobango clairement na Brazzaville et Salema awa na Londres et Salema na Kinshasa yango wana batinda ki bazwi telefone ya papa Arma bazo tindela mwana mwasi wana message badekunanga oyo toyokeli toyokela ngo ndenge na me nzambe akosala kalikambo na ndenge na ye nzambe akosala likambo na ndenge na ye ozomona eloko ngai naza kosenga na bandeko bakimbangiste to telema to zala lisusu bato bakangi biso bilamba te bakangi biso miso te o soki kangi miso fungola miso fungoli te toza la isusu ndenge wana te. Batu ba yei po ba detu ezali likambo ya lelo te. Depuis likambo ya kala. Papa Katembo asala deuxième nkamba na mboka na ye ya bandundu. Lelo yo bomoni ye a ye. Papa Paul asala eglise na ye na nini na Nyangara. A forma batu. Biso na bino toza komona na miso boye. Ndenge makambo ibanda ki kokota na kati eglise kimbangiste. Lelo nde to kokamwa nango. Papa Katembo azalaki wapi tango. Nini papa Diange na zalaki. Tuyibite. Lelo yo batu baye nini. Besingombe. Batu yo ba yebi makambo ya papa Simo Kimbangu. Mais baso tike la moto azako détruit église ndenge wana église kimbangiste ezala kimbenge wana te ekotika la pe kozala ndenge wana te ezali destruction ezali te nazolo ba pona faveur na 2018 papa Arma akei pona centenaire fête ya centenaire na Angola eloko nini le kati na kati. Ezalaki mawa trop. Papa Arma ningi kozonga ba bloke ye azonga te. Avion wana ezalaki a moitié plein. Mais ba ye koyebisa papa Arma bi place ezali te na avion wana. Papa Arma tikai. Mais moto ayaki na avion wana lobi place ezalaki. Deuxième fois maman Odette kaka zui place. Papa Arma atikali. Nde papa Arma azwa ki transport ya makulu ya nini ya camion po azonga Kinshasa. Vous vous rendez compte soki papa Arma za la chef spirituel ya dissident ya mokoto. Est-ce que bakoki osala ndenge wana? Papa Raphaël, Raf Oya Jeteki, atei kaka likambo ya nini ya papa Arma. Lelo papa Raphaël afandi nandaku. Bakomi ko menase ye, il fallait pas tanga kombo ya papa Arma. Na kati ya mokuto na parcel ya papa Arma. Bande konanga, soki bolingi to bimisa makambo nyonso, to ko bimisa. Parce que tozali susu na tanwa na te. Bo yebi akter oyo aza ko komande makambo nyonso wana ye wana fandi na kati ya Angola. Bo yebi yango bino nyonso ne bozo sala sambla on dire batu baza ko comprendre te boza ko sala sambla. Eske na liste wana papa Arma ko kai kozala na kati ya liste wana? Me ngai na oyebi sabino ke oyo nyoso balobi na liste wana donc ezali ya lokuta oyo papa Sami alobaki yango bongo te
me ba che yango ndenge wana po na nini po ba détruit kaka kombo ya papa Arma ba tu ebele ba benginga kaka ya papa Arma boy ba susu ba komi etonda ina nini nanga yango bande konanga to miyeba to zali banani to zali pon pon oyo to kolekisa mutu nyoso pon oyo to za kolekisa mutu nyoso hein pon oyo to zali kolekisa mutu nyoso bande konanga ezali pasi po to kokakoyeba e po to kokakososola batu oya mitema mabe ba ye ko fasone makambo ya papa diangenda na fa bakumi meme tuke kulandela ndenge papa diangenda salaka ndenge binini tout ça uzomona yango monike bakoko na biso tango bazalaki bayebaki nzambe moko tango bayebi nzambe wana moko le fait que batoyo bayeko nani angwa yebiteke ba mindele bayeko détruit ba enseignement na biso tozalaki nango nani angwa yebite c'est ça eloko tozo vivre lelo eloko toza ko vivre lelo batu wana kanisa bana mike ba bimeli nulle part bazwi ba mikolo nyonso batu nyonso bazalaki vraiment que to yeba ki ba papa Raphaël ba papa nani tout ça ba zongisi bango sima toke na 26 kuno mona ba papa Katembo toke ba zongisi ba tumosusu sima bango il faut baza la place wana ba surveiller di makambo bande konanga ba kimbangiste bana ya papa Simo Kimbangu naza kobelela na bino po na nini po église kimbangiste ezali ya biso to monela yango pas ndenge ndeko oyo oya benga kingai oboyo bonanda ki emission wana kolala na baban yo so yebi ndenge ya kolala na ban yo oyebi ndenge nini balala kana ban Pasio batata na biso ba mona. Centre d'accueil le loto kokota te. Toza kotimola nini centre d'accueil wana mayezo bima na se. Mayezo bima. Alors il faut qu'on sala calcul, boko sala ndenge nini. Allez. Bon excusez. Boka matakaka. Zelo bo sangisi na sima na kayas boza suna besoin ya maite po mayo ezo bimakuna e ko mélanger yango ale bo sopika kamai nini sima na nini kuna butu mobimba ba ngungi yo ya minene za na centre d'accueil ondi matin to nyo kwa mina na église oyo e ba papa na biso ba moni pasi na église oyo Siko bande konanga ba kimbangiste. Totika pasi na biso ekende kaka boy. Papa diangenda lobi. Rekompase ya batata na biso. Yango wana. Ba mona biso totongi eglize komi mokili mobimba. Biso, siko rekompase na biso ezali nini. Rekompase na biso. Ezali nini to mona division boye to pesa papa nini papa kado ya ba eglise mibale non to kuki ko keneti na niveau wana te bande konanga guerre munene ezali nani to bandi angote donc to se préparer na guerre munene Oyo ya 26 to yebi planning oyo bazo bongisa te po chef na bango akomi mais un souci moko nazo benda matoi bande konanga malgré bazali bato yo
batindami na na nini na mukunti na bango me eloko moko ezali yango na service ya renseignement soki batindi yo mutu osali service wana ba monike o réussir yango alo pona ko briller piste ba bomaka mutu wana sala ka musala wana souci na nga mingi ezali leki na biso Moïse leki na biso Moïse place ya zali eyebani te eto yebite eloko nini oyo bakobongisa pona ye eloko nini oyo bakobongisa pona leki wana bakokipe koboma ye bakokipe kosala ye mabe nde eloko oyo toza kobanga eloko voma ya makasi oyo toza kobanga po bakoki koboma ye dernièrement wana yokaki ba batindela kinga message batindelinga message balingi batia probleme epa na papa Marto pour le moment bayebisinga balobi papa Marto aza kobongisa abengaki bato ya SPC kanisa kofinema ezali mais bango ba bimisi lisolo balobi papa Marto abengaki ba bato na ye ya SPC aza kotinda bango po bakende ko eliminer fi wana oyo bazalaki na papa Sami bomoni hein? Na enseignement na renseignement e bandaka po balingi ko briller piste lokola balingi ko briller piste allez ba bandi sikoyo ko lancer ndenge zalaka na media ke fake news ezalaka na laboratoire nango mobimba bofandi bolobi bon tokoki ko sala likambo oyo ndenge oyo alors il faut to sale lango ndenge oyo parce que batu ba comprendre te toningi ko kende ko bombarder Irak alors il faut to bimisa ba nouvelle moko ya bien et plutôt ça là ba scénario pour nanini pour to kende ko bombarder Irak ou bientôt bombarder Libye oso mona ndenge ba bimisaka yango ali ba bandi siko ko bimisa voilà papa Marto a bongisi ba ba SPC ba kende na na Bruxelles pour ba kende ko buma mwana mwasi wana I bandi ko koma très dangereux parce que commanditaire ya makambo wana ye mutu azo sala nyonso ye mutu azo permettre Jésus te ke batu na ye basala ba émission parce que aza ko briller piste na dossier oyo papa Sami akufeli nango ezali dossier oyo déjà nini commanditaire apesa ka 12,000 euros pour balander la dossier wana bafuta avocat wana na senga ki 15,000 euros pour abanda dossier wana ba bloqué yango na papa Sami ki dossier wana kolikati 15,000 euros na ye ekende pamba alors il faut koluka to sala échantage et loko isalinde ke fuite ya ba image ye kobima toninga ki komona ngote ilinga ka kozala image moko ya chatage bon pesa biso dossier boy papa Sami ake apesi bango allez tindela biso dossier boy papa Sami ake apesi bango pona nini po aza ko senga babi misa dossier wana te ilinga ki kozala ndenge wana mais chance ndenge nzambe asala kalikambo na ndenge na ye po na kubikisa mwana na ye nzambe nanga papa jangenda alubira gibiso nyoso nzambe asala kalikambo na ndenge na ye po na kubikisa mwana na ye ale asakrifie abi mwana nanga okubima sacrificateur ale tikaka kezala bwipo makambo wana ekomi
nanu tan yango te tan yango koki nanu te 12000 na yo eza nango eloko moko te na koki otiela bino maloba ya papa diangena pona mbongo toko ya koyeba ke nzambe azali pona mbongo te Nzambe azali pona mbongo te. Nzambe azali pona mbongo te. Zela, to luka nefiske, to meka kotia na place wana, poke, to comprende no papa jangenda ABC bisoni. To comprende li kambo ya mbongo. Papa jangenda ABC bisoni ni pona li kambo ya mbongo. Lukanano tuti a place wana po bande komo susu va comprendre frama to la danano to ka papa diangena atikela ka biso mbongo te d'ailleurs soko za ka mbongo ayayaya meme soko atika ka miliare nde biso ko tia zulu te na kalisi tozo misango misusu mwa muke parce que na tiango di boso tellement tozo misango mwa muke di susu tolanda oyo ezali eloko tata simo ke bango atikela ka bisunda ko te atikela ka bisumbongo te d'ailleurs soko za ka mbongo ayayaya meme soko atika ka miliare nde biso ko tia zulu te boza koyoka bande kunanga Église kimbangiste ezali te pona mbongo nde tongami. Soki pona mbongo mbele Église kimbangiste se kufa. Botala nanu na Église kimbangiste batu ya mbongo baza kombie. Batu ya mbongo baza wapi. Batu ya mbongo bazali wapi. Soki moni toza ko existe lelo. Parce que na kati na biso. Tozali bakimbangiste. Ezali famille, ezali spiritualité na kati. Eloko za na kati na yo poza la kimbangiste ezali spiritualité. Mais na spiritualité wana to tia foi liboso ya spiritualité te. Foi ezali ki fanatisme oyo batu bazo ya nango ko entouré. Ndeko moko ako azo komera nga yawa. Ndeko wana komeri nga ya pepre 14 nini paragrafe. Toki akomi makambo moko na talibwe. Webi nga moko na katani na kose kama rezonima ya ndeko wana. Isali nga ima wana lubi. Me yozo komera nga biloko oyo. Na tindi nga na komedi kaka ye na obie. Zwa makambo yo komedi nga. Zonga na ngwe pa na chefu spirituelu papa Simo Kimbangu kiangadi. Zwa mite oyo yo komedi nga. Na reponse nga na pesi yo. Po na yebisi yo ozali bebe moko bo yedwe na makambo ya Nzambe. Webi makambo nini a komedi nga. Tango na komedi ebongo. Olieke ameka akene nanu pa papa Simo Kimbangu kiangani ala kisaye makambo nga na komedie oyo ya komedi nga na oyo nga na komedie rien alobi yo sa orgeye uza orgeye oko kufa kaka boye tide sala tu oso kala trua bobas tata zabe Ngai kozoka ya trua eza nango probleme te. Probleme na ngai ifo to deracine. Ngai na koki kozonga na trua a n'importe quel jour na lingi. Me, batu lokola ba posalimba, ba papa, katembo, tusana, ba nani batu wana, entourage wana. Ifo to deracine bango. Parce que bazali compatible te na ordinateur na biso na ordinateur ya papa Simo Kimbangu batu wana baza compatible te comment est-ce que ngai
na kokota na kati ya ordinateur oyo ezali deja na virus soki na longoli virus wana te hein comment est-ce que yo kolinga okene na hôpital oyo ezali na coronavirus okay kaka zolo ndenge wana bengai te bwana boy papa diange ndalo bombe ba bomba ba zoki ba bombarder bino stadi ngana saleki siko yoke ne kuna bi eh ngai nde tout ça te ngana kuki ko ya na trois te pour le moment aussi lota ba virus ba tondi na kati ya kamba te ba virus ezali ebele il faut ko longola bango nde siko ko mona biso to ko ya ko sala musala ya nzambe oya bien oyo papa simo kimba mukanga na zolo bake nanu nanomete batu baza ko comprendre ta mukete papa simo kimba mukanga na lobi nanu anome ba pasteur oyo ya ko sala na bango te sikoyo ngai na ya bole kisanga ndenge bole kisi ba mususu bobwa kiranga mbasu bobwa kiranga nini Naza kozela bolinga bolinga te bako deracine bino na lingomba papa simo kimbango niet bako deracine o mata o mela ata butu o meli ndenge nini tonge kutana kaka bako deracine ndenge to bandi ko deracine na 26 parce que kuna mwa bana ya mike mike wana to il faut to zongi sa bana oyo bazali ba kimbangiste bana oyo bakola na kim ba ye ba koti na eglise kimbangiste ba virus wana ba koti hein ba komi meme ko diriger ba tata mikolo yo kolobate yo bona boy kolobate bango kuna eh soki babandi eh baba ye ye izo na desisi ba kumisi orke bazali ba virus ba coronavirus eh il faut ton longola bango na Congo bololo to che Congo bololo che vixi na zolo te tumbi bango nde sikoyo ba kokima toke eloko yu tozali na yango yango wana ba virus wane tondi na nkamba de ndenge nga na ebisi bino ke logo abanga logo atyale c'est-à-dire osoko bangi liwa kokota te ba jeune ba garçon ba ndeko na biso tomona pasi na kati ya eglise oyo tozali na trois sikoyo il faut to telema il faut to telema to sala boluka te botindiranga ba message botindiranga ba message te to kende na ba paroisse to forcer bango to senga nini lukutakan wana tozo koma makambo nyonso to komi to tena papier to tindeli papa simo kimba nkiangani to tindeli papa simo kimba nkiangani papa simo kimbangu kyanga na jui ale to fani pembeni na ye to pesi ye maboko ale abandi konome batu ozo mwona plasi probleme zali 2021 yango bande konanga ba kimbangist to lekisa 2021 bwe to sambe la le 6 abite to zafoma d'accord na likambo wana po na nini tokukini meme kukanga motema te tolubi no to sile sali kambo oyo po na nini hein po na nini tokukukanga motema te to sile sali kambo oyo vraiment bande kunanga ndenge na ABC bino na toucher ba makambo ebele peut-être bon comprendre ngaiti
mais likambo oyo ezali important oyo tokoki koyeba parce que likambo ya nini mise en point eye kokutana mais nalingaki nde na lobela likambo oyo ba preparaki po ba lobisa papa Sami likambo wana ba kufubaka na batu na ye ba prepare il faut ba lobisa papa Sami ba tie ba communiquer ba tindi makambo makambo anyo se soute pa na papa Paul na Angola ye moto azali commanditaire ya makambo nyoso wana ko banda ku wana makambo wana tu doke na ye kozwa makambo ko tala makambo na etidie makambo na tali makambo na lobi o koma boye koma boye koma boye koma boye de soki o taleli makambo ango très bien batu na ye wana bango batu ba entraîné makambo wana nyoso bango batu basali yango tala kaka papa Alfonso mama Micheline ezalaki na papa Charles bakende na Angola mais kaka passeport ya papa Charles yango nde akoki kokende te papa Alfonso na mama Micheline bakei papa Charles eko maka jour ya kokende o visa no ebimite papa Charles atikal na 70e anniversaire ya papa Paul basali kaka même manœuvre papa remarque kotikala na aéroport bazwi ba mik ba passeport nyoso bakena ngo ekomika na aéroport yango eloko nanga bandi konanga to sali sana nabino bato yo bozali parce omoni passe moko tozana ngo c'est parce que papa Simo Kimbangu ayaki kaka akoute ke coûte il faut abikisa kaka mutu mwindu coûte ke coûte yango wana mbele coronavirus yaki ndi na Afrique. Kanisa coronavirus ekota na Afrique. Bango ba bongisa ndenge wana ekota na Afrique. Po ba vide Afrique mobimba. Ne talandenge Nzambe asala kama kambo na ndenge na ye. Na zongi kaka na parole ya papa Diangenda wani. Nzambe asala kama kambo na ndenge na page ye 485 soko otali na 2.8 na 2.9 okomona soki olingi kosomba ba livre wana okoya ko découvrir ba makambo ebele na kati ya maloba ya papa Diangene po bato ebele bazwaki maloba wana on dirait kaka nzembo moko boye tout ça eleki na matoyi eleki mais toyebaki te ke richesse nyoso ne vie oyo nyoso toko vivre au-delà après 2000 ans de papa Diangenda alobaki yango yango tozokende nango vraiment bandeko nayebi ke nazwi bino ta mingi mais nasilisi meme makambo na ngai oyo nabongisaki te parce que makambo mosusu eye kokutana na kati yango moni nayebisaka bino ke donc il faut nazwa temps ya préparation. Soki nazwi temps ya préparation te, ba téléphone ezo lela partout. De il faut na satisfaire batu. Vraiment, bolimbisa ngai, naza kosala ndenge nyoso pona satisfaire mutu nyoso. Naza mutu moko te ke nazo boya kozwa ba téléphone na bino, mais de elikinga net sikoyo. Soki otali, na okuta kaka batu babengaki doke il faut na luka na benga mutu moko ta mususu ezwaka nga a peu près 2 jours er mususu na bosani batu mususu de ndenge na zali awa banda tongo na doke mwa lipa ya pamba kande koti na munoko pona nini po il faut na préparer il faut na sale émission yango wana bande konangai vraiment bolimbisa na place wana to zala vraiment makasi nde vraiment to kokoma na place yango
Bon, de toutes les façons, on a dingi kaka na tira bino maloba na, na suka parce que papa quand même a loba na biso ne eloko nini oyo tokoki kokene nango na mitema. Voilà. Na kanisi tozwa kaka mwa parole muke ya papa a suki sabiso po tokende nango na mitema na biso tolanda papa jangenda comme ça tokosukisa makambo na ndenge elongo bani tolanda ebana na mibeko balobi na biso tozala musala kasi mwayete mpona nini tobandi kokanisaka sika tobimaka na libulu soko batikaka biso na kati na libulu nde malamu mpenza pamba te tangu wana tosi tomesanaka na biso dekamu nyonso olingi osala osali kasi tosi tobimi na libulu balobi tojungela lisusu te batata na bamama na bongolo nakanisi bozalaka na likanisi wana mwa moke kasi sika biso topesamani ezali esika nini ndenge tosi toyebeli ete esika boye ezalaki esika moko ya pasi kasi nzambe alingaki nde biso totonga ndako oyo totungi ndako yango malamu nde toentretenire yango tala nanu ndenge yango kumi nakomonaka soni naloba kaka naloba kaka ntango susu ye papa mpya ye papa mpya tookela kaka bango yango na bamama na batata ndenge bobengeli biso ndenge wana toyeli oyo elingi bino tika te esalama bokabwana te papa Simo Kimbangu atungili biso babele ya sika eske babele wana ezali mpona kokabwana te malamu nde tozala motu moko tokabwana te bana papa Simo Kimbangu tokabwana te bana papa Simo Kimbangu totambola elongo bokabwana te bozala na bolingo oyo nzambe aza kosenga na biso bokabwana te tokabwana te soko bozala kotungaka nsima wana ezali fote na ngai te boreproche ngai te papa alobaki te boreproche ngai te papa alobaki te tokabwana tokabwana wana ezali mosala masatana boreproche ngai te papa alobaki te boreproche ngai te papa alobaki te wana pardon batata pardon bapapa wana bolingi kodivize dinguma na biso tokabwana tokabwana wana ezali mosala masatana bokabwana te sisirinzo ya bombela miziti mukungwa mfumu kwa ngendombe o nzambe ami boreproshe ngai te papa alobaki te ika tukutikisa kutikisa kuzolele muzi